Vous êtes bien branchés sur Sentinel TV dans Breaking News. Breaking News Ezali Basangwa Congo Nabanda Kunabino avec le messager de la bonne nouvelle. Proverbe 30-30, Didier Formé à la Takala. Kolomboka Bundela Mboka Nayo, Kolomboka Telemapo na Richesse Nayo, Tozali Bongo en direct ya Sentinel TV, pe Tozali Bongo Koleka en direct ya Softkins TV, Softkins TV, Oyozo Kwe Maître en direct ya Toronto na Canada, live na internet. Wana les paroliers la Kwanzila Mwana Kwilu Na pesi bana Kwilu ki kwiti nyoso mbote Bana Chine populaire Kimbanseke Kingasani Masina Njili Mbote mbote Bana Lemba bana Limete mbote Bana ya quartier nangai ya Mbinza Pigeon Et si on a vendu la Kananga 43, mbote mbote mbote. Bana Basili Bapanzani Kolomboka. Tokolobananani, merci la Kwanzila Bozali Bongo en direct qui a Softkins TV, puis en direct qui a Sentinel TV, et Sikawapi Bolandaka, Basango ya Congo, Basango Mboka Nabino Zali, domaine Nabiso. Au fait, bon mélanger proverbe était, proverbe Bazan a deux casquettes, a une casquette à ba combattant, a zappé une casquette ya Moussaï Nanzambe. Combattant, étant que Moussaï Nanzambe a solo, a bundé la Rambo Kanae. Alors, tant on a solo, le rôle à combattant, bon mélanger ngate le rôle à Moussaï Nanzambe. Ah, on a oublié tant que moi na mboka na obunde na mboka nanga. Le na yaka pe na casquette ya Moussaï Nanzambe za rapende msusu. Donc, bo le gana rolim sa ba réalité ya téléphone tous les 5 minutes. Ah, on a ben na kado na sa kere ya ko débranché te tout souffrir nango. Breaking news. Basango ezana Kinshasa. Basango ya grave. Basango batu bazo lela. Basango ezo lali sa batu pongite. Ezali sango ya ba jeep ba prometta ki ba léopard est volatilisé sur plus de 40 ou 50 staff ya léopard kaka 17 bazu ba jeep sadi bazu ba jeep sadi kabila wumela akosa ki bango ayé na bango ka po ba sala pib sadi ayé na quelques jeep wana pesa ou etigali bana maibo tuna ba ndeko na mino ba léopard ou ba yemba kabila wumela bazu ba jeep te. Donc Kabila a sakani na bango pe a seki bango pour bien na tina na binote. Basango ya Congo Saint Valentin likamokoka mo Kabila a balaginde mende na Saint Valentin. Saint Valentin singeli boye ba ezali fête ya ba sataniste biso ba Christo to na tina Saint Valentin te parce que okolinga mo sino na mobile na yo jour na jour c'est-à-dire na année to za na 365 jours et singeli olinga mo si pe mobile no du premier au 31 décembre, de 1er janvier au 31 décembre. Ce qui est le mois, sinon le 14, pour la tire rouge blanc, rouge noir, ou ezali couleur à sataniste, à démoniaque, et talibino, donc biso tous à kunate. Alors, Basangwa Congo, et c'est la minoboye qui est vital, Kamere, na Katumbi, Bazo n'a pas protégé Kabila, les génocidaires, pour Baliniba, comme ça est sénateur à vie, et pourtant, Bomoni pe ba ventir ya Roberto au akende ki États-Unis alobi lokola balingi Kabila tika la présidente ye akoma président Congo bomoni tina niveau nini muto Roberto ayaka na Congo lokola réfugié lelo oyo akomi machine ya tuer pe azozwa audace ya renouer sa ba américain ke ye akoma président Congo parce que ce n'est la bino boye ba azape prophète kaka ndenge service secret travaille à Wanazo vraiment pour s'apprendre dans Papa Nguandate
papa ngwa na pe akomaka pasteur mais en réalité za pasteur te za yi musala na ye ya ko sala lokola sécurité ya ko infiltrer population fo akoma lokola pasteur donc bango nyoso to mona kunda bante kunda bantoire ye ruberwa bango tu baba pasteur kabila pe akoma pasteur po ba yebi ke ba congolais ba lingi ko sambela trop mais ba solo la na nzambe te donc Rouberoa ou yaze longi lokola bolimbi saboya lo bake prove ba fingara mais nazolo bandinga zali aze longi lokola muta kufa la muki do Rouberoa vena ba butu so kutena na ye moko kan se bembe e uti na cimetière au partamba mais a komi na ba ide na ba audace ya ko kende tine États-Unis ko lo bake ye a ko koma président Congo donc po azala déjà vice président Congo alors pourtant aza Rwanda. Et pourtant, na Congo, banamurenge bazate, banamurenge na Congo ethnie banamurenge bazate. Tout ça, banamurenge était na Congo. Donc, boye balikambwana. Kanya ma carrière na esili, bakanga ki ba relâché, aleka ki asali meeting ki Congolais ta mokote abima, mais Congolais babima ki ba respecta ki ville morte. Félicitations na batunyoso malgré na IDPC, tomoni. Ba combattant ba Betty Bruno Mavangu Mavungu pe na Bruno Bruno na Bruno Tibanda ba Betty Bango parce que Bruno Mavungu na Bruno Tibanda ba boisaki ba combattant ya IDPS babima na ba kende nini te ville morte te to ebite soki balia ki nini so ba futa ba nini mais ba zwa ki mankuba koleka Jésus alors eloko so ko kamwa Onde to lobby kanya ma carrière ne sili pour ba ordre nyon sozo pesa ba congolais bazo respecter te yemo kanya maningaka kima ba récupérer ki ba tiaki na niaf pe ba bimisi libanda alors likamoso ko kamwa Zach le taureau Michelin ndenge papa grifa benga kae azo pesa ba jeune kinoa nyon so $10 na boule ke ba ton di stade du 20 mai pour Kabila ya soana jeunesse et puis ye Zach le ba tiaye ministre tout bataille bourgmestre ou bien bataille gouverneur à ville à Kinshasa na place à Kimbuta donc on a évité ma vieille Kimbuta peu bas kiss na bon bas joie ceux qui ils a rapport na rubin na zaiko on a évité parce que Kimbuta zone a kiss ici na mino on a évité ndeni Zakari azo sakana rana endengwana merci na ba congolais tout n'engue pour respecter ville morte le Kamoroka moi ba faulu toujours bazo la la ba pongi ville morte ali mais ba filmer ye na hotel na ye bato bazo sala. Eza mawa mingi kozala ba leader ndengo wana bino moko bozo pesa ordre mais bino moko bozo prêcher par exemple te. Alors Obemi Naku président en parlement akimisi mwasi na bana ba komaki déjà na Hollande. Ça fait 2 semaines Obemi Naku waza président en parlement akimisi mwasi na bana bazan déjà na Hollande. Ba kitaki na Hollande mais je crois que ba koti Belgique. Olive Kabila Lembe la Jezabel awa Kabila boti na mwasi na Rwandese deja bana mibale oya Rube oya nani mobile nazali PDG ya Ofida yo ozali jana poison na nzoto pe ba sala yo biloko ba sala ka ba lexa ba sacrifice calamité odaye bo kimara wapi parce que Kabila alobi azo kende na yote a okende na mwasi na Rwandese donc awa pe ke olekisa mibali no nyonso oyo ba edaka yo le ozako teka ma desu ya goma na olekisa bango nyonso tu donc okende na yote za mawa mingi kokota liso en contact na ngate kokota so en contact na ngate na za mutu alolenge na binote wana nazo kebisa Olive oyo azalaka koteka ma desu na goma azwa chance loko pamba akoma lelo mwasi ya génocidaire pe azali ko génocidaire Kabila avant kufa a revesse Patrice Ngoyi Bosoto po azalaka moko ya bajan o ya bomela e ba congolais ebele entre autres Alain Moloto ya moni Kabila amute a mabe a comprendre ke azo kima a tie Patrice na sima to sala tourner na ba terrain yo surtout a ville ba to ba mona ke yo travers na ngai yo sakana Kabila. Kabila a révélé Patrice Ngoyi Bosoto Moete. Alors, ezali mawa mingi. Boye ba ke Rouberoa na ba Rwandais bazali batu oyu bazali bongo
diriger pe ba utaka ko za do ba colonie ba ya ba ya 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 Germanie, c'est-à-dire ya ba allemand alors ba bazan esprit ya ba Hitler ya kuboma kuboma nyoso tu boye ba ke soki lelo Obama za président des États-Unis za moko ya ba noir comme président des États-Unis il y a plus de 50 ans passé Martin Luther King oyo a telemaka a futaka prix. Alors église de réveil ebandi tant au proverbe 30-30 a telemi il faut vous soutenir yé bo soutenir yé bo landa yé bo zana yé na sepeli na monaki tante na ngai oyo azali na États-Unis mami mpaka sa koni comme madame Diomi azana state lipasa na Chasongo abenga ki alobi neve na komi ko kota ben intercession pour na yo parce que ozala ki perdi ozala ki bandi ozala ki bongo muto ya mobulu alors to kotara mabondeli to lelaka nzambe azongseli biso yo okomi lelo koloba pe congolais azuka donc wana moko ya batante na nazara na ba famille e baze belé na poto na Paris wana Wivin Songo Chantal Songo boyebi bango mamale kinanga et puis lisusu na bridge toza na famille Luana nazomona Sylvie Yantiana Luana na mama na mami Luana na bridge wana ba mama leki na nga propre bande kwa mère na nga donc naza na famille un peu partout na sabino ke koko na nga Pascaline Munganga Songo azawana na RRB na Paris ça fait plus de 30 ans azawana donc na uti na une bonne famille pona bato bazo ba ke naza jaloux soki ne non na na famille bien toza bien éduqué to toni na pote puis ba leki na nga presque tout baza ba français baza na Paris wana ba Bobby ba c'est belé donc nazo ke ne Paris na aux alentours na ba petite sœur na nga ba Chacha bazawana ba Dulci Songo do famille za moulaï élargie munene bazawana ba li Kevin bien ba bazawana ba donc nazo ba leki ebelé ba ontu ba bana ba koto ba botama koto donc toza na famille bien nazali rancunierté nazali pese ke bozoni nga ko attribuer na nga te donc ma mwi en passant na moni mère Franco Songo mbote mingi donc malamu mingi donc ezali ndengwana donc wana yaki ba membre famille pour nous samino ke ba famille na biso tout bazara na poto koko a bota mama na nga azara na Paris donc grand-père na nga Songo Lambert akufa pe a son âme donc ezaki grand homme d'affaires na Kikwiti ceux qui mutu ayibi Kikwiti bien ceux qui courent za na Kikwiti eza pona Songo Lambert et puis ba oncle na nga bango tu bazaki ba star ko banda na King Kester Menea tozu Joe Mubiala dino mpaka sa donc ba misuku tu ba boy na tanga ba kombo na ba baron Bulweme Roba Mons ba Lara Bulweme do nazana ba noko ya ba star na ba star donc biso nyos tozana na famille ba star donc na bosalité mentor na nga Titi Levalois oyo vraiment a formé nga so ina vraiment lelo boye ezali Titi Levalois donc merci kulu to place ozali na ba vie na nga lokwa ba Didi Kinwani to développa to sala danger donc na koli na encadrement moko na ba kulu to bien donc nazali mutu ya ba problème te alors to lobaki te ba jeep oyo ya ba soldat oyo il fallait ba pesa ba Leopard Kabila meli bango ngo salamité pe na niveau ya Bruxelles na Belgique kuna na Anvers donc c'est-à-dire na Anvers consulat ya Congo na Anvers zo pesa ba Rwandais ba passeport congolais félicitations na ba combattants oyo ba kitaki kuna ba beti ba Rwandais ko sakanate ezali bongo na Facebook na nga ya Didier Forme alatakala bongo na ba image za wana alors Félix Tshisekedi akoti na groupe ya ba Rwandais pour akoma président ya parlement donc asali groupe na ba Rwandais za mami musicien tout ayembela kas o hommage à mutu musique ya nzambe za musique ya oyembela nzambe ko loué ko tombola e ko netola e so moni musicien ya nzambe mutu akufi akokota na studio po ayembela ye abunga nzela bo somba ka album ba batwana te po ba osala idolatri pe lisusu ba bo yembela bo somba la monte po bango bazo kende ko kota batuna li felo bazo ya na banzembo na bango te bo somba bango te po eza mama mingi alors JF Fonge atala ku oyo bokechu amema awa pe kofi abengana alobi akobwa kela yo hémorroïde yo tuna ekaka ya lobi azalaka na quartier latin na ba sam chintu na batuana nyoso bango babima bayemba balbom ye babengana ka epona nini
C'est-à-dire que dans le quartier latin, il y a une place, surtout qu'il y a une taille, et puis il y a un accent, il y a Suède, moyen, il y a un quartier latin, il y a un donc JF correspondre à moi, Tomoni qui est un groupe, il y a donc la musique congolaise. Tu as un trio d'Asoufa, ou il y a un art qui toko, tu as un trio majesty, bah ça qui toko, mais oh il y a un trio y a des cobistes, sont allés battre un anus par les gars TV, bah ça les battu, oh yo, bah ils nous embêtent, bah ça bah numba et kobo mili momabe, donc il faut parler canadien délivrance. Alors ngai na qualité ngai y a monsieur Nzambe, na monique, na zali qualifié y a Rokanga Thomas Lokofe, na Tambotich Mabondeli. Donc on a discuté na bangote bazaba perdu bazali ba bandi bazali bon ba paganu bouti ko mona ngone mission na bazali alors ngai na qualité na ngai ya pasteur ya diaspora na kangi bango mabondeli pe awa nazoki no pesa selozino grand merci selozino songeli oye bake na ngonga oyo ezali ngonga biso bana changu nazomona kingasani masina kimbanseke njili biso nde to laksi kinshasa kolata nzela poto makambaka makambutu yangono moni na ngongo yo azongisi bonzambe na biso bana changu donc félicitations selozino na makambutu salaka ezali bongo mantu. Alors bana diblin bazolela bayebisinga que proverbe faut kita wa ko délivrer basi nyonso ya mabala bakendaka meeting to kosambela na Zion église ya Nkosi le sakayonsa kindumba ekoti bango grave ya kosakana te bazo senga yaka ko délivrer bango donc wana ezali makambu ewuti na côté ya Dublin. L'église maintenant c'est les médias, église siko ezana média. Alors Sentinelle TV, la voix de celui qui crie dans le désert comme Jean-Baptiste, batu ebele ya molili surtout ba faux pasteur bazo sepelate ndenge proverbe 30:30 azo tomba. Mais na côté États-Unis, na pamboli passé Joël Congo, grand combattant, Karine Movoto, oyambaki batu oyo babunga nzela ba pagan. Pe lisusu odika bangu na kangai mabondeli pe na suspendaye abeta suba concerté depuis 2015 parce que odika bangu basi ebele ya mabala bafunda kiye na sambisa bango. Ba misusu amelai bambongo azongisa na compte nanga nazongisa bango. Abandai ko bimana basi ya mabala pe lisusu mwasi wakotaki libala na Londres mwasi basi ya bana mitano abengana ye pona kindumba na ya kubimaka na basi ya batu. Alo na kangaki ye mabondeli na suspendaki ye eglise nyoso zo yamba ogika bang partout azobeta ba konsen na ba pasteur wana na ba ndimi obazo landa ye bino nyoso tu boza sous la malédiction bolu kanzam. Ezaki breaking news ya lelo proverbe 30:30 akabi Thomas ekobiste na satana na kabi mbuta kamona na satana na kabi tambuchicha na satana pe na kangi bango mabondeli parce que bazale ba kuluna bazale ba bongwana te émission ba uti ko sala dernièrement et l'axe ke ba yebinza mbete et pourtant JF azo luka bazala sauver JF aza contre bangote ezaki bongo breaking news André Kamongalema proverbe 30:30 bye bye for now merci.